partout. Le peso motemana, yo me mama banzona. Ah, moussi, oui, on s'en dit, on a bouti la part, mon. On a bouti partout, on s'en dit. On s'en dit, on a bouti partout, faut trouver ta tana. Faut trouver ta tana, ah. No banoti, zani na mo, zani tu na mo vandia ba, mo pe ya katika butu abisto na mboka batu. C'est moi la carte séjour. Tu me vas dans la carte séjour. Pour renouveler qui séjour na yo parce que on va dans ba mbila ba tambola ka ba yo bula yo mona aéroport njili bamba ya. Faut vanda na palais. Faut vanda na palais ya. O bule nini ya. Faut donc la projet mobile photo beta ouais ba projet là et l'autre sur la jaba ni kala ka minte ba tie ba ni o mo na photo beta mo so mo na mo tia ya photo e bela tia ya to ko tati we bambina nango kanda tena mboko ya chika bilolo ba ko ya Jacob chika wa mulu bana yuno ana kanda te dipuna mwana mboko sana kanda te yo sa kanda te yondo mona njili ngati ya chika ngani na vanya na ukutinga una simi telefone na zo naviguer ya na répondre ba message tala ya o pesa nga reta ya na yiki tana to bita ngome ya ko be wa makanda te ba mbila bakanga na mboko ba ko sana kanda te menga za nord ya na nord donc ni na chaque année ba papi na non so ezalaka en ordre donc yaya yone bo kanga uzana kanda ti yaya na ipsa uleza kanda Jacob suffisait kanda yaya une fois za kanda ngala kanda ta kutope sanga reta pour répondre ba message yaya ta la message ku ti koti yaya to beta tana yiki tika nite to beta tana yaya to pesa mo tande na za na una pongite pour répondre ba message yaya yo comprend depuis tu yaki ka piso mi parler. Est-ce que batango besoin de message il faut 15h juste. Est-ce que dia to ba 15h30. Yango respect era moto no baki poni to kula te ko poni to kula te to komedia mikolo. To komedia mikolo faut ba respecter ka to dia mikolo. Si si ko tu kana ki 15h juste mais déjà 15h30. Yo moto organiser ki réunion benga bango chaba crédit benga bango. Faut bazana banisa mitu ko baluba, faut bazana wapi baluba. Parce que depuis tu as des personnes, des points à on a peine à remonter les pattes. Tu as la rame vous toujours à quoi voir. Bah, héros, bah, bisser, mon pays comme ma tata, ma embouteillage. Et bien, ils vont vendre la musique, tu as la caca. Benga bango ko chef, ngulu benga bango, on a peine à limbi. Na limbi, kapu izana mumaramu, na ngande toujours ça, mais ceux qui vont te médias, na zonga di na nganda. Napenda kupanda bangote ukana kiamba 15 juste mais ti ba yo ma 15h30 ba ko magati mais so calme kara no benga bango we bango ne banzala ka di puto tanga ti ni lu mashanza ka comporte ba tena ebite so ma ko la journée mais na c'est déjà bana banzela bazoya parce que non tu kana ile lo kuto vanda ko fixi to solo la ndenge ni mara bango le kana banini na si bon raté di bozala yo mato kana no so bozala yo dimanche bakina na bango pa ita pa église lelo la misala ba sala ati na si bazalia na njila boya na ibike tu benga papel vidéo j'espère na busina nata bozala pe na réunion ba participer ni to sa réunion bozala direct donc bolanda biso mais oui bekeno anniversaire a buseza le 7 juin bino Myriana, oui, bien anniversaire à Boucher le 7 juin. Tu souhaites puis il faut te souhaiter puis Boucher la caca. Oui, bien, ça toi, nous faisons ensemble, maintenant, il comprend. J'espère. Et puis, nous, c'est là, on apporte notre bimaya. Aïe, tu nous as dit, il y a eu beaucoup d'être vidé de boulot, on a tout de marchandise, il fallait qu'il marchait déjà, tu vidé, j'en ai soya, il y a eu, nous, là, il y a eu beaucoup de palais, il y a tout un retard, mais tout à l'heure, aïe, on a des TB, il y a un batsanga, on a des TB, ah, on a des TB, on a des TB, il y a bon moment, tout le monde a cancer, toujours à parler, il y a donc beaucoup de TB, il y a aïe, son mec qui était dans le numéro qui il y a donc on a cancer, il y a bambila baroya ko kangayo ya ba kangayo pamba bare pule umoni aéroport anjili ya bon moment tout ya Wani bulu kama pesa makamzati yaya uzana yo bien on vivre no bien yaya donc on a cancer toujours à parler yaya
toujours on parler ya et au métro déjà ya suka tramite ngile kaya ya bunga moto bunga makanisa na ko j'espère Nata ti wende kwa sima na yini na landaki ne kwa na sima oui mutu wa pesa na briefing ma mimi comme si on découvre ma chara comme ça on tenga il est évité na rapoto qui était bête ben dès qu'on est tous sur na comme si on peut t'en va va il be ba ni na évité ne ka ko luba da mo do étrange non so na neke da ne ko sima ne ko na sima a luba solo beli gara ya expliquer ma vie na ya famille na expliquer na évité so ne ko za cho na ni les a tout sur na e bani yo puis au côté taper ma vie na on a bien tapé o chance à vie mani ne ko ja za cho tout so na so pas mais ne bedu pas mais là omona ngambwele kana mboko Kongo mboka epeli moto tala partout totambola mboka epeli moto nga nayi nakite nanga mboko nayi nakite nanga Kongo soki kiti ezalaki mariage ya Mireille te mais déjà nakitaki nanga naozala mariage ya Mireille eleka après nakite nanga ya Nicole Kutu ekutanga deya libanda donc na baye mboko oyo savo lekoke ezalaki misatu na 5 ekomi moko na 700 dollar emati mboko oyo mobulu naokite nanga meka oyebi jouer oyo nani Fred Oshongo leki ya Shadrack Shongo oyebi ete namonaki na bastati ya busi nde natunaki busi wana na bio joueur du moment aza jogo Fred Oshongo aza jogo na Richard Alombisa oyebi ye pe eti Richard Alombisa oyebi ke le 7 jour ya anniversaire ya busi mbeka foto benga etapel video tiomona Elga makomolobi epesinga pasi mboka epeli bonga moto tala kaka dollar emati lekoki boto anosomba ona 100 francs misatu 500 francs mais lelo ekoma moko 700 francs c'est méchant vraiment kokite mboka eza nango problème te mais sikoyo fo yeba mpe place tokende mais nazomituna yango biso nyonso tozokite mboka nani yango kotikala mpona kotonga mboka tolinga kokima na mboka bapaya makambo na yo ya voyage tokosola nsima tozela nanu makambo ya mariage ya Mireille eleka tokosolaka makambo na yo na anniversaire ya busi nayebi ke eza le 7 juin mais bajoueur ositilenga nde nayebi bango te ositilenga Fred Shongo grand-frère na ye Shadrack Shongo na joueur mosusu Richard Alombisa mwana nayebi bango te nga nayebi ka Messi Cristiano Ronaldo Drogba eto yo mpe mwana mwasi olingi mingi mabale yo mwana mwasi olingi tro mabale wasomo chiwesi oluka otitalaka kala mingi toyebi ke mariage ya nani ya Mireille tala kaka mais ça va namoni mwa boutique ça va banoteka pa banigeria na bape baotekela mwa pièce surtout mais ose révolté na oyo komobeta na obao na boutique na omoko yadeni koyaya fo tosola mpona masola banini nayo tikala nanga ya nini yozwa mbongo te yozwa mbongo te komisi nanga mpa nani pa Jeff parce que Jeff na ye kave mpanzo namoni ye te namoni Jeff te talaka nga olongwa babandali banini koyaka nayaka chaque jour te yozala na ma Jeff makoto ayotikela olaka banini yaya fo pesa bango talakaka mais fo bayebaka no to wana de mariage apres mariage ya Mireille toza mpe na mariage ya Nicole tokotsumba de cadeau fo batia la mort raisonnable yaya boyebi mpe ke anniversaire ya busi eza le 7 juin oyebi yango no donc le 7 juin anniversaire ya busi donc wana masana biso fo tosouete tapel video bwa nga bala wana pe pardon bala wana okoti wana bona nga bafea pamba oyebi eno nga la mokusa fa ona la oyebi eno bala wana na okendela ngo matonge na tumbi yango na bacastel banini ye tala kaka oyeno nga balawa na simba te fo oluka kaka Jeff wana shwati ezelaka ti Jeff aya banini wana shwati ya balawa nga na otumba ngo pamba kopesanga la wana te nayebi keno nabombaka nanga balawa bien mais la wana na otumba ngo pamba ezelaka Jeff mais nayebi ke anniversaire ya busi eza le 7 juin tobenga eta bapele video tokoze banini kana olobi de fois tia montant mo raisonnable parce que toza na de mariage après mariage ya Mireille tozala oyo ya Nicole de
isinga foto somla bakado moya kafu telaka mana mog solo sali bakado na te mana mog telaka kwa ba mina bisu mana mog ya nayooluka yo tipona mariage ya Mireille na Nicole ya Nicole kutu bapusi yango ya Nicole bapusi yango neti ya minute oyo tozolinga sikoyo nde toprepare ya Mireille parce que ya Mireille kala te kala mingi te ya Mireille mais makambo azoloba na groupe kuna bamota bazotia misusu bazoloba 10 misusu ba 15 misusu ba 20 misusu ba 30 mais monta fixe nanu te batie okoliko batia monta mo raisonnable ke motu nyonso ozala capable ya kotia tala kaka otosala kado moko oyo ezala vraiment historique kado moko oyo ezala souvenir so ndeko na biso atali azoraisonne biso tala kaka oyebi ke mbutu mpe comme na MSTC baréuni ezosaka manifesité mbutu ekoti mbutu vraiment boye bien te oyebi mpe ke anniversaire ya bourse eza le 7 juin anniversaire ya bourse etala kaka aza mosika il faut bapel vidéo bapel bamessage tala kaka wana ndeko na biso vraiment wana base tala wana excuse mama molobi nayoki batia mama molobi nayoki mpona bamoteur mosusu aloba 20 mosusu aloba 25 mosusu 15 moto moto azopesa moto kaka ndenge ya moneli alors que bazobosanaki moto nyonso te aza na makoki ya kopesa bamoto bazoloba wana parce que nga bakoki kopesa 20 to 30 eza na moto nyonso te akoki kopesa tala kaka na to ya lelo $20 etegala 40,000 ese ebele bakoka te kopesa ngo moto nyonso te asalaka c'est pas mo raisonnable ke biso nyonso tokopesa parce que toza na deux mariage ape ya Mireille ezala pe ya Nicole fo toluka ndeni ya kogere nyonso kaka nde olobi mbutu mpete ekoti oyo na MSGC fo toluka ndeni togo arrange anniversaire ya bourse nayebi anniversaire ya bourse eza le 7 juin donc tokolinga ye tokosouete ye kaka tala kaka wana ndeko na biso wesh adeni kuya naoluka opona ya mariage ya Mireille oyiki no toa tokopema ba mariage ya Mireille nde ya Nicole bakepusaki sikoyo annonce mpe ya Mireille eyaki foto osala mpona ba mariage ya Mireille mais yo mpe naomona comme chose c'était esila makambo moko yo atuta kaka studio osokipe kaka nayebi koobisa bao sika mais tokipe no mpe makambo ndeko na biso yaya na wege tala kaka tozolia na biso makambo wana fo olandela bamo na yo mais fo toa mpe na posa na yo kuna na nini na MSGC donc biso nyonso fo tocontribue tala bandeko na biso yaya ba studio oya na yo banini mais tokipe no mpe bandeko yaya tala noyebi ke no anniversaire ya bourse le 7 juin oyebi no na wege anniversaire ya bourse le 7 juin mo basue ka nde ezalaka esalaki basegbo banini uta mike nozala walibuma nozala tala kaka wana famille nozala wana eza mariage tala kaka oyo eza son nazosala tala kaka funa azala tete repose tala kaka naza konsati tala kaka boyebi makala mingi te tala kaka funa tielango mayele tala kaka yoyebi oyo eza babiloko moko toyi kotielango mwa pose tala kaka kuna nayebi keno baabsence nange eza bango remarkable mais bon oyo eza bon mokala mingi te ezobima funa tielango mayele mais kuna wana mariage tokozala na biso wana Mireille wana base wana Nicole mpe base wana ozoba base talaka wana bato nanga mais nayebi ke anniversaire ya bourse le 7 juin wana fumane wana motu nanga wana fumane ndo tobenge bapele video tosouete banini mais mpona mariage wana tokozala wana base wana bandeko na biso tosepelisa bango comme d'habitude kobanga na yo te mike kobanga te nyonso elekana obie mike Oh yaya osekisika mpo yaya batie yango omesa na ndeni oyo mpone na park yango oswa na milimo mabe toni nango to mpe komobeta na milimo nzamba to nini omima na fatome yango osengi mpo répondre na message kaka na park yaya franchement osekisa ngo na aventure yaya yebisanga yokoma milimo to nini nango yaya orépondre message na park yaya aloke parle eza na wifi eza mokili wifi orépondre na megabite yaya obubika mpo yaya mais kitoko yaya natiki osola na so mpe bafatome to mpe milimo ya nzamba banini yaya
no tokoza chomo ya chombo da no sino ya foto beta na ya bana ntela ga busi utengizinga fo ya kwa sima na lota makambo sa na moni ya ubeta na mafantome ya pardon ubukinga ya parce que non, et puis ça va l'inspiration au coma, au joie maïdé, tel la motivant fort, parce que ma neck qui va donner là, parce que ma casse, tout ça, ça va tchou. Donc, nous, puis ça, on a joie à temps, on réfléchit, tel la caca. Donc, nous allons nous dire, nous avons passion, on voulait les gens qui non, nous mettons la sirène, tout le monde, nous avons besoin, donc, ça, puis à coup, tel la caca, tubikatana ya talakana na politi ya yuza la politi kila la wazai do kila la msatu ya kumbi no mawiza pia ya talakaka baki no le 7 juin c'est mon anniversaire international le 7 juin oui mais déjà ya kumbi oui tu mutaba Jeff nayebi le 7 juin anniversaire bouse oui nayebi era zaki atondo fete na ya nayebi. Mais Jeff Bengaman qui va te réunion depuis tout le monde c'est là ouais déjà tout qui est à caractère qui réunion comme ça va inédita talaka toujours anda kularita quand même c'est comme embouteillage faut nous anda ku tu na misala sala e benga bango ku Jeff benga bango va sala mbongo poni to ku la teku a benga bango tie benga bango a olemba depuis tu vanda kia 10 personnes ou imaginer poni to koza mikia mabibu eko benga bango mega na tchika pona appel tu benga pousse na tana jospe pona appel vidéo bango to bayo kamarambo lekana awa mais benga nanu bango ti benga bango mega na tchebele ego inspiré sur réunion raté les la réunion à 30 minutes, tu remets la réunion de 1 heure de temps de commenter parce que déjà, ma piste déjà en retard. Fallait tout ça 1 heure de temps, mais comment on aura 30 minutes, souvent tout ça, il y a 30 minutes, donc j'en ai déjà compromis bien à 30 minutes, tu en as 30 minutes, ça pourrait être clôturé, mais dans une heure parce que non, bah, le dimanche, déjà, ma embouteillage, j'ai comme un embouteillage, faut tout ça la 30 minutes il y a pas mais mais ok pour la seule message et appel sur tout bien là j'espère déjà connecté déjà connecté parce que quand même tout bande pour lancer déjà maintenant là bon nous souvent ya faut bien là aussi là bango déjà que non tout bande parce que beaucoup ça peut-être musique là ma téléphone faut baza déjà pour et bango peut va bon déjà baza déjà en ligne déjà binga bango awe ya leo yo oso anandeke pisinde bili toi ndeke palo bima mavina yo yokozo yokandeke apicho malacho ya kando bacho kibubwako na mayaya kando pisini toi kama mukamba saboke na mayaya ya tuye mina ya tukitimba tu mona kafoga ndeka ngo alacho qui parle, qui parle, c'est normal. Faut que y tout sur la palia, la fatigue, you vous avez les mailles, faut que tu bateau. Tout qui n'est pas, tout qui n'est, oui, les 7 juin anniversaire à vous, sinon, faut que préparer de mettre la caillou, tout qui est ma cadeau, comprendre, tout qui découvre, tout qui dit, pour ça, tu ça m'a vu, tout qui dit, tout qui parle. On a raison d'être. On va faire voir la main, quand on a facilité, quand on a raison, on a raison. Là, tout qui était, si vous, tout qui était lié, mais tout qui était buté, vous créez quelque chose de flatté, tout ça, tout soigné, tout pour ça, tout pour sa affection, et tout, il a mis sur le guénon, tout qui m'a bakimanu ndi mapesa ndoko esino ayo take bisu ko kwa nini utuka to sasa meto kutine ayo kanini ngalati ayo
beta ngai italiano yeneli no vesti no kuna no ka mosusu no kati nayebi ka anniversaire busi le 7 juin tozonga pale tobale aya bakado tosali basimbo banini aya nata tozonga na biso kitoko meka ngai boya malembe nalela bale makasi ngai depuis nazokola nalobeta kubale na baveni nga bandu benga mwasi mobali bobenga mwasi mobali lela bale makasi surtout bajoueur du moment ndo nasepelanga bajoueur makasi nga vraimen mwana nanga nakobota kozala joueur kozala jogo obike buse mpe betaka bali kozala jogo neti buse neti ba Richard Lombisa neti ba Fred Usongo neti ba Lionel Messi neti ba Cristiano Ronaldo donc kozala mama na joueur oui tozela makambo mariage ya Mireille eleka après nga no planifie nanga voyage nga fona kite mboka oyo naza lisusu la bienvenue te mboka oyo mepebi mboka epeli moto nakandanga esovivre na mboka oyo te naolingi nanga sikoyo naki ovivre mpe libanda ya mboka oyo naumeli mpe nakoi na mboka oyo nabotami na mboka oyo eloko malonga ezosalama te na vi na ngai fo na change mpe millier mbadikedi nayebaki te yo eboya malembe pardon ate walinga bale yango ya yo eleki pardon nayebaki te yo eboya malembe pardon bajou yango mpe Fred Osongo na Richard Lombisa yango mpe namona bango ni na coupe du monde ni na kan nayebi bonka mpa na yo pardon seki baza na avenir bayebani mpa na yo nzapasonga bango kaka bajoueur du moment parce que non toyebi avenir na biso te moto ayebi yango zambe zambasonga bango nyonso bakopuse mais mpona mamu ya voyage yo zala presse te parce que mikolo oyo balolia bato bambongo makasi fozela vraimen mama mariage ya Mireille eleki apres toluka ndeni toluka bato basala mama voyage toyebi bato ebele bavoyagea bazaza libanda mboka tokontacte bango bapesa yo bacontacte bato basalaka bavoyage ya bien parce que ebele bazolela bambongo okoki jamais kodécourage yo oza ide ya bien nga nalobaka ba bonne chance ma sœur ya bonne chance nga unaoka église nde naza naoka église talaka naoka jere mokiru jires mais yo mpe esumu te ebebi yo tuni yaya nayebi wana ya bajare na yo te olia bambongo ya bato nayebi to wana naposa nde ozwa mbongo yango te yaya parce que yo jamais olia mbongo ya bato yaya oliaka mbongo ya bato te otuma bango funa bacastel ndeni na yo otiela mbongo yango projet ya matongisi bolela matongisi yaya dose ko dose yaya dose nayebi ko wana naposa nde ozwa mbongo yango te me kolia nde wana okosolia wana mbongo ya bato nayebi yaya talanga funa zonga yaya nala cope mo funa betela sikini panda sikini tala funa zonga yaya tala koya boye ti dimanche yaya naze nazwi temps lelo mpona tikala wana yaya tala kaka yaya zobo kozwala yaya zolanga na kota na nga banini yaya eloko grave eza na ti otumbango funa bakastel ndeni yaya kolako yaya mogiwo boma motoko jires baineja taka na sifti bakombo nyonso kaka mpona na flate yaya bwabwa comprendre nga ko bwabwa comprendre nga tala kaka la wana nga naza charge te ozongo yaya na kuna batiaki bato baza charge ozongo eza Ferouz na Mike na Jeff na LBB Lionel Basila nga naza charge te yaya comprendre nga tala kaka pisi nga nazala bafere nazosala soki nasangisi mbongo wana na mbongo na nga mawana morgue yaya mawana morgue comprendre nga yaya donc jamais ozwa mbongo wana yaya comprendre nga tante kaka Jeff Oriana ekala te lelo dimanche akendaka aprai kala mingi te alingi na yaya boye bajour tozalazala naye tovandaka naye mingi awalinga ya naye kala mingi te yaya tante nayebi ke kope ya sikini wana nayebi ke no eza nango ya bulu te nayebi yo yaya okeno kope ya kama yaya ye nango kope ya kama yaya ozela kaka yaya kuna okekutana na kama yaya yo tante kaka opesa la awa pana nipa Jeff nga mwena simba ngo eza te yaya parce que mawana morgue yaya kama kuna okima na ye te wana kama na yo yaya mawana morgue yaya eza na raison jael oza vraimen na raison tala kaka ebele bokopesa bamontant na te surtout lobi $20 mato elelo 40 000 tala kaka tosana de mariage ape mariage ya Mireille ezala su mariage ya Nicole fo toluka ndeni koluka kopartage tala kaka apres oyo toza su na mariage mosusu toza mona baprogramme chargé fo vraimen batia montant mo raisonnable keno moto nyonso aza capable ya opesa na tous les deux mariage parce que non bango nyonso bandeko na biso parce que no fo tosala bakado moko eza historique kado moko souvenir keno bano raisonne biso keno MSGC
basalaki vraiment quelque chose ya malonga mpona makambo nyonso vraiment eleka malamu vraiment tosolola bien parce que no kado mpe eutaka na motema donc toforce bato mpe bamota te bopesa boye po totika oma motu oyo oma monika aza capable ya kopesa apesa moyebi ke mojinga voyagaki oyebi ke mojinga voyagaki mojinga esi na kongo toyebi yango oui bartia nayebi ke moluba delix mojinga bene lumanu avoyageaki nayebi oza na raison surtout nde olobi ke no toza na de mariage apres ya miriana ya ndungu tosala mpe lisusu cotisation na oyo ya nicole oza na raison fo toyeba ndeni ya kogere des problèmes oyo fo batia motamo raisonnable ke non ekopermettre biso mpe topesa mpe tozala capable ya kopesa mbongo mpe na mariage ya nicole donc toza na de mariage babosana teke toza na de mariage fo bakende na makambo likolo te nde bazokende nango fo batia mota moko oyo kopermettre biso topesa tous les deux mariages tozala capable opesa bango bakado telaka wana bandeko na biso fo tosepelisa bango mais mpona pousse anniversaire le 7 juin wana ye mpe yabosana te tobosani ye te ayebake tobosani ye te tokoswete wanyanga comprendre tala kaka oiza so fo tila soma ili tala kaka bitango banini me fo pesa mpe mwa mpanzi na yo kote ya famille tala kaka emergence eza famille banini tala kaka oki jamais kompesa 100% kaka kote ya studio vraiment mpe oyaka mpe mwa réunion koparticipe na baréunion tala kaka baidene yo mpe portraintrice tala kaka lirai mpe soit moni prénation na mariage esala ye basi bon talaka soza na mariage te c'est mort fo kozala baliya ya tala kaka mais après mariage na osenga ota tobeta na yo torapi likolo songani kote node torapa na yo featuring mo tobeta na yo naoki posenga tobeta na misi ya éternité omoni ote na misi ya éternité mais mpona anniversaire ya busi le 7 juin toluka ndenika tosepelisa ye ata na bamessage ta bapele video lonango tina kyonga nayoki yo eza bongo tala kaka wana famille fo tazala talaka wana famille me tala kaka oyo eza bon fo ebimaka la même te wana aza na concentre manene nayoki wana famille na ozala wana vraiment ya nicole mpe tozala po ya mireille ya nicole mpe tozala talaka wana famille donc fo tosala bango quelque chose moko oyo eza vraiment historique oyo etikala vraiment souvenir mais ndenge olobi featuring tobeta featuring internet te car nolobi na vide don bon oyo tovide pour mariage tobeta featuring internet te talaka torape pour la gloire d'un seul celui qui est prêché pour nous prêché Adonai donc torape donc ezala vraiment première fois mpe tobeta featuring na fin na mike donc oki jamais oboyango tobeta featuring internet talaka mpe bato mpe ebele basepelaki na champ na internet donc tobakisa mpe tomodifie mawa mosusu Ah,